Je suis Na lingala, na lingala, loba na lingala, loba na mokuse, bosala ndenge nini? Naza grand voleur reconnu oyo nakangami plusieurs fois na la police. Nautaki kozala na prison, heure nabimaki nazalaki na grâce présidentielle, nazalaki na idée ya kosala su ba forfait te, ti naye kokutana na Fashion oyo avandi wana, aye korecruter ngai, ayebisi ngai que il faut kokóma kosala ba enlèvement. Ye abandaki kosala yango, aza na équipe na ye, mais équipe ne bakangai bango, bake na prison. Ayebisi ngai, nalingi na soulever su ndenge mo major auti oloba mpona makambo ya baorgane. Ye ayebisaki ngai que baorgane bazala motu batekaka yango, mais soki bakati motu baorgane, batikaka ye te mpona koeffacer trace. Donc soki eza na bafamille oyo, soki eza na bafamille oyo baenlever ndeko na bango, amonana lisusu te, seke bakataki ye baorgane et puis eza na place bakundaki ye. Donc wana il faut kosolola na monsieur Fashion. Nde à part ça, naye coopérer na la police que ngai naza na poso asala su makambo wana te. Nde naye kobimisa bande na biso oyo ya monsieur Fashion et puis na coopérer lisusu na la police mpo bazwa bande oyo ya baisaac. Nde nayaki koyebisa lisusu la police mpona mama oyo aye wana que mwana na ye akufaki, eza nde monsieur Isaac moto abomaki ye. Ndenge babotolaka bamoto na machete wana, nde bakataki ye machette na moto, ezalaki sur avenue Ngiringiri. Donc eza ya solo, eza na baéquipe mosusu mpe oyo ezali oyo baza nano ebele, bazosala enlèvement oyo. La police, naza prêt ya kocoopérer mpo bazwa bango.